Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozali essence ya moteur ya bokasi ya mosala ya magazine proche Kinois Kin Live. Merci na confiance et fidélité au bosala katango yi son équipe bobimba ya Kin Live basangana mokuse yango yo Kinshasa capitale ya école Congo démocratique et koyeba na koyamba sommet trilatéral ya Yambo ya 3 forêts tropicales ya Molongo ministre indonésien ya investissement nde asili kotel sayango na libako ya boyamba minaye na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na likita ya Belém na mboka ya Brésil CENI et ko signer contrat na lisanga côté pour gérer processus électoral et ekozonga simate na tina ya kosili na caprice ya Sencope SCC o bazali kosenga kosala elongo na CENI audit ya fichier électoral etalisi Didi Manara deuxième vice-président ya CENI sima ko contrôler ville Kinshasa et colère des Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona kotalisa maso to kutana kinango nuance à la tête moko na moko aiba boko bia masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matondo na confiance au peu fidélité au bossala ka mikolonyo son na magazine proche Kinois Kin Live. Merci. Na bino banso bisika bozwami na molongo édition lelo kofungwama na bilili. Kinshasa, capitale de l'école Congo démocratique et Koyeba na Koyamba, sommet trilatéral ya Yambo ya 3 forêts tropicales ya Molongo, ministre indonésien ya investissement de asili kotel sayango na boyamba minaye na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na likita ya Belém oyo ezali kolengela na mboka ya Brésil. Na mikolo muke sima ya ba 9e ya francophonie ngomba mokonzi Kinshasa ekoyamba lisusu événement ya munene pene suka ya sanza ya Mwambe tozali capitale école Congo démocratique ekoyamba sommet trilatéral ya Yambo ya ba 3 grandes forêts tropicales du monde ministre indonésien ya ba investissement pe affaires maritimes ndi atalisi yango na libaku ya bokutani na mardi 8 août 2023 na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na likita ya Belém na mboka Brésil. Wapi, ministre indonésien aibi na ko confirmer participation ya mboka na ye na sommet wana. Sommet o ekolengela mana Kinshasa ekosangisa bakonza bikolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekolo Congo démocratique pour na compte ya bassin du Congo, Lula da Silva ya Brésil pour na compte ya Amazonie, pe mokonza ekolo Indonésie pour na compte ya bassin ya Bornéo Mekong. Kolandisama na ba 3 bassins forestiers bamboka o ezali ko disposer bikolo RDC Brésil pe Indonésie et monisi koza la solution na ba kokoso nyonso ya réchauffement climatique o ezali ko tungisa molongo mobimba na yango bikolo oyo bakosangana pona kosolola na tina ko kabola ba expérience pe kosala lisanga pona ko batela ba forêt tropicale na bango pe koluka bolamu to botombwami ya ba population na bango et kozala pe lisusu libako malamu ya komonisa pole ya bassin ya Congo o ezali deuxième du monde sima ya Amazonie wapi plus de 60% na yango ezwami na mabele ekolo RDC pe ezali kotalisa bilembo ya kozwa première place kati na ba forêt misatu oyo kolandisama na déforestation ya Amazonie tolobi tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli CENI ko signer contrat na lisanga moko te pona ko gérer processus électoral pe ekoyeba na ko céder na caprice te ya Sencope SCC na Mambi Matali audit ya fichier électoral oyo Sencope SCC elingi ko sala elongo na CENI etalisi deuxième vice-président ya CENI Didi Manara Linga. Ngonga ya kozonga sima ezali susute pona maponami o etikali kaka na basanza minei na tina ya bolengela mina yango pe bayi Congo démocratique bazozela eloko mususute seko kende kopona bakonzi na bango na décembre 2023 o bakokamba mboka pona mibu mitano ezali koya maloba ya Didi Manara Linga mokonzi molandi ya mibale ya CENI o yazalaki invité na Radio Top Congo koyanula na mituna etali proposition ya Sencope SCC ya kosala audit ya fichier électoral topé contrôle ya ba citoyen deuxième vice-président ya CENI Didi Manara atalisi ete CENI et concédé na caprice ya Sencope SCC oyo balingi kotia mokolo to na CENI pona ko gérer processus électoral et loko ekondima mate pambate l'état congolais essaie pesa na CENI contrat na population pe pona bango Senco na SCC bazalaka au milieu du village T. La loi l'a déjà dit. La Senco veut faire ce travail, ce contrôle citoyen par les listes. C'est ce qui est recommandé dans la loi et c'est ce que les auditeurs nous ont recommandé. Donc on dit la même chose. C'est ce que vous refusez à la Senco, en fait. Parce que si la Senco veut le faire... Mais qu'elle fasse... Mais ce que nous refusons, c'est que nous ayons... Vous avez lu ils veulent que nous puissions faire un contrat.
CENI, SENCO pour faire ce travail. On ne peut pas faire ça. Nous sommes l'église au milieu du village. Nous avons fait un contrat. L'État a fait que la CENI soit en contrat avec tout le peuple congolais, avec toutes les organisations. On ne peut pas avoir une bipartite avec eux. Nous ne pouvons pas co-gérer le processus électoral. Ce n'est pas possible. C'est totalement impossible. Monsieur Manara, vous reprochez à l'SCC et à l'SENCO d'être plutôt proche d'un camp politique? En tout cas, c'est ça le ressenti que nous avons. Le ressenti que nous avons, c'est que ces deux organisations, ou bien ces deux églises, ne sont pas vraiment au milieu. Bouybaïté, CENI ezobongama déjà na tina ya kotalisa na poisa liste ya ba candidats retenus pour na komonisa elongi na maponami ya décembre 2023. Tolobi Tibokoyoka. Commandant ya corps PPN général-major Albert Massibamba Zali Kobika Uta mercredi oyo na Ituka ya Sud Kivu pona kolandela misala ya ba ecogarde na parc national ya Kauzi Bega na bokomi na ye na Ituka ya Sud Kivu ayamba mimi na vice gouverneur ya Ituka oyo Malk Malago. Mbula misatu uta bopona minaye na mokonzi ya mboka commandant ya corps PPN général-major Albert Massibamba asili konyata makolo mercredi 9 août 2023 na ville ya Bukavu na Ituka à Sud Kivu na tina ya kolandela na pene etamboli ya misala ya ba ecogarde na parc national ya Kauzi Biega pe kotala lolenge kani kopesa biyano na bakokoso sima boyamba minaye na vice gouverneur Malk Malago commandant ya corps PPN atalisaki ete esengelaki yambo akutana na bakambi ya Ituka pe ba ya parc national ya Kauzi Biega pona kotala na mozindo collaboration kati na bango pe ba force ya défense pambate bazali na secteur ya commandant ya région pe na zone ya défense et bongaki ayaye moko sur place pona kotala lolenge makambo ezali kotambola général Albert Massibamba alaki pe kosala maso pona kopesa ba ecogarde bisaleli o esengeli na formation na maimatali droit de l'homme pe bobatelami ya bazamba banyama pe bongo na bongo. Je viens quand même me rendre compte qu'il faut faire aussi un état des lieux de la place. Parce que les éco-gardes, nous suivons comme vous êtes sur place, ils sont en train de mourir, ils sont mal équipés. Nous voudrons que ces éco-gardes soient bien formés maintenant, bien équipés. Bouiba était, parc national ya Kauzi Biega, ezali na 1262 gorilles, oyo bakaboni na 14 familles. Ezali pe na 337 espèces ya bandeke na 1171 espèces ya ba plante. Tolobi Tibokoyoka. Enfin, l'État congolais bina kopesa eteni ya mabele kobanda avenue Piroguer Kino na brasserie na Kingabwa na Michel Nyeka Gewabi yengebene mobeko ezali sima ya jugement ya cour d'appel Kinshasa matete oyo esili ko démanteler réseau tope lisanga ya bato mabe ya mafia. Fini la récréation, likambo ya konganzama na mabele, ba immeuble pe bandaku ya l'État congolais kozanga titre ni droit et sili. Ozala mopaya mondele, chinois, indien, tope mwana mboka Congo démocratique, soki ozwato ovanda na mabele ya l'État congolais kozanga ndingisa, okochama libanda pe l'État kozongela ba droit na ye. Natina ya kokotisa vision ya mokonzi ya mboka ya état de droit na misala, tribunal ya grande instance ya Kinshasa Matete, pe cour d'appel ya même juridiction, baibaki na kokundola sima ya enquête ete kabakata ya mabele ya l'état congolais 2 hectares mokoka kobanda na balabala Piroguier kino na balabala brasserie na Kingabwa commune ya Limete numéro ya plan cadastral 5250 bisika Armeko Zaïre ezalaka ba occupants illégaux to réseau ya batu na kati nango ba paya peba na mboka ba komisa yango mabele na bango nzoka uta pillage 1992 ba paya ya Armeko Zaïre bakenda pe basundola mabele wana l'état congolais apesa yango nanu na mutu te atako 25 ans et komama na loi foncière et si eleka kala talatina tribunal ya grande instance ya Kinshasa Matete pe cour d'appel ya Kinshasa Matete ezwaki mokano ya ko déguerpir to ko bengana ba occupant illégaux nyonso simande république ebaki ko zongela mabele na ye pe yengebene mobeko apesaki yango na madame Michel Nyekange Wabi oyo akoma nkolo mabele wana sima ya misala ya déguerpissement ba PV ya installation pe ya récupération na pouvoir ya occupation ya esika epesamaki na madame Nyekange Wabi na ba wisi ya justice boyeba ete kolandisama na mobeko ya mboka propriété foncière epesamaka na bapaya na délai ya 25 ans renouvelable
Pe soki ngonga wana eleki, renouvellement ya contrat esalemi te, l'État azongelaka mabele nango pona kopesa na moto o azali na makoki. Awa tribunal ya grande instance ya Kinshasa Matete cour d'appel ya Kinshasa Matete et démanteler réseau ya mafia o esalemaka mingi na bisika ba société ya kala pe bandaku ya kala ya bapaya ezalaki boye ba ete ekosuka na nzela te ekokoba ezala na Gombe pe bipai nyonso po ete l'État azonga na ba droit na ye. Tolobi Thibaut Koyoka. Route Kimbaseke cimetière ezali ya kobeba makasi ebukani etondani na mabulu pe ba potopoto o ezali kotungisa makasi déplacement ya bakino ya eteni wana yengo mokonzi Kinshasa o bazali kosenga eloko mususu te se présence ya mokonzi ya mboka na commune na bango pona kopesa solution na pasi o bazali kobika. Na tango ba commune misusu yengo mokonzi Kinshasa bazali kobika bolamu ya eleko ya elanga awa na commune ya Kimbaseke bazobika nanu lokola na eleko ya mbula pamba te. Route Kimbaseke cimetière o esungaka bango na kotambola pe ba déplacement eza ya kobeba etondami na mabulu ba mai ya bosoto pe ba potopoto o ekomisa transport pasi makasi na eteni wana ya Kinshasa. Bakinois ya commune ya Kimbaseke batalisi ete eta ya nzela oyo ekotisa mikakatano ebele na mombongo na bango na lolenge ya kobika pe lisusu emema insécurité kolandisama na manque ya accès facile ya mituka ya police na ba quartier na bango. Bazali kosenga bokiti ya tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o ayeba na komona na miso o ekoki komema solution na milelo na bango. Bale ezama justement yaki par rapport ya ba nzela ndenge bebaki ba ko lecture ma inde suko ba ko creuser nzela po ba lecture nde par rappel bu nzela ko beba suma kasi bana ko sala ngo ba ko kata misala donc justement nzela bebaki pona contenir ndenge bana ko sala ba kata ki réussir de lecture nzela abebi susu nzela de plus insécurité za makasi courant ezate mai pasi ça veut dire nyoso teza na difficulté makasi teza na ville ya Kinshasa loka teza na ville ya Kinshasa te ça veut dire teza souffrir makasi chef de l'état sala biso ngolu aya pena ye moko aya ko visiter gourmet na biso eloko te to mona raye te to yebi epete tozo senga na autorité compétente lokola papa Gentini Ngobila na président de la République batala biso nzelo po eza route principale numéro 1 ya Kimbaseke mais basundoli biso ka bondire to gouvernement ezate donc les enfants passent basunga biso pour ata biso batote kaka moi ba client ba ya kezate pour nzela za mabe biba ite libanda ya kobeba ya nzela mai pelo tiliki et comme obstacle pour na bakino ya commune ya Kimbaseke na 21e siècle oyo. Tolobi Thibaut Koyoka. Sanza moko etikali yambo ya bozongi kelasi yo ezali fixé pour le 4 septembre 2023 na mabele ekolo Congo démocratique baboti babika kanengwa mokonzi Kinshasa bazali komilela makasi pamba te kino sika awa nanu bamilengeli te to pe basomi ba fourniture scolaire te pour na bana na bango pe bazali kosenga bopusani ya date ya bobandi to pe ya rentrée scolaire na mabele ekolo Congo démocratique pamba te kino sika awa misolo na maboko ezali te. Date wana déjà ekomi pembeni to tikali kaka na 1 mois kaka to kotibo nde bana bazo banda classe na préparer nanu te nazo mibeta pona koluka ndenge ya bana classe moyen de possibilité to zwi nanu te bakaye ba shakosi ba sapatu na bango parce que namona mikolo vraiment eza pasi makasi pour vraiment mbongo eza na maboko eza te soki ba passer les 4 vraiment moyen que les classes eza te. Il faut les 15 ou bien les 10. On a des mois bien. Mikolo, tout le monde a passé, bon, on a passé na passé. Ce qui ministre a poussé dans des semaines, moi et mon la 40 ans, basunga. Né type sonne tous à boti, le on a coupé ba foutu bisoté depuis to bando qui ba salaire en so bimate suko. Les 4 a commis d'apemeni a. Moi ezate. Mikolo etikali ya kotanga pona mbula enoka babika kanzinga nzinga ya bakalamu bazali kobika na danger ya makasi population ezali kosenga na bakonzi ya mboka ya koyeba na kokure ba mai ya kalamu pe ba canalisation nyonso ya mai ya mbula pona kolongola population na insécurité. Atako makama ya ndenge na ndenge etungisaka bakinois kolandisama na ba inondation esalemaka na eleko ya mbula mbongo na moko te ekoti na environnement population ezali kobika na esika ya koprofite na ilanga pona kopetola mai ya kalamu bosoto ezali kokoba kobwaka malikolo ya mai ndenge bozali komona na bilili bisika mosusu mai ya kalamu ebongwani zamba na bakanalization ya mai ezwami na banzela constat ezali be moko etondi na bosoto population ya quartier Mombele na commune ya Limete
ebeleli bakonzi ya kozwa ba précaution awa mbula enoki nano te. Soto sanza oesili otozo banda wana mbula. Oler mbula ne obanda même na niveau à pont wana biso poto yulonga na yolo to koma koto il faut maintenant pour 500 francs. Tout ça même na Mukongo ah même azana point na yote. Donc maman bourgmestre na biso asala effort na ba collaborateur na basa la rapport pas gouverneur. Pour aller ali musala oyo ils dépendre na niveau ya hôtel de ville. Baluka solution pour un espace oyo. Mosala yangoyo. OK. Basali sensibilisation. Bana bazebelao. OK, obengi kuluna. Obengi kuluna. Mais ceux qui opèrent ne fisc que 5000 fois. Moi na kota na terrasse à kosa mosala. À se retrouver ne fisc que matembele ya pamba. Akene kotombokate musala yangoyo. Bango bakonzi bayeba. Baleka kabiso chaque jour. Tozo komona bango pendant la nuit, pendant la journée comme ça. Eh bien, par conséquent, tolingi toyeba, tozali wapi, tokomi wapi. Mubunyo Ngumba mokonzi Kinshasa ebungisaka batu biloko pe bandako ebele bebaka kolandisama na ba inondation ya mai ya mbula. Ngonga kokire kalamu pe ba canalisation ezo minzinga nzinga banzela ya ngoyo na esika ya koluka kolengela ba dei national. Tolobi Tibokoyoka. Nzoli na miso ya bakino babikaka na commune ya Kisenso mingi penza ba ebasela ka route campus Kisenso ekokauka tango nini pamba te bazali kobika na kokoso ya kotambola kotala etenzela o ekoma érosion yango ndezalaki kosunga bango pe déjà ememi banda ku ba hôpitaux pe biloko ya ndenge na ndenge bazali kosenga intervention ya bakonzi ya mboka pona ko préserver bango na insécurité o bazali kobika nango. Na bobangi pe mitungisi ya makasi nde bakino ya quartier Mujinga na commune ya Kisenso bazali kobika na yango pamba te kolala kolamuka situation na bango ya pasi ezobongwa na te mingi penza ya érosion oyo ezali kotungisa bango makasi pe bobangi ezali kotala ete bozongi ya mbula ezali susu mosika te na maloba ya bakino ya eteni oyo ya capitale ya ekolo Congo démocratique Kinshasa basengi lisungi na bakonzi ya mboka pamba te route Kisenso oyo ekoma érosion boye yango nde ezalaka kosunga bango ya kotambola malamu kaka na érosion oyo esi babongisi milimo ya bandeko na bango ebele bengi oyo ebandi depuis 2022 nzela ezalaki nzela minene mitukezo ezoleka do biso ande tozalaki obimika bozwi transport libulu oyo eye koforme siko barebele na sansene bakuluna bakomi kotelema na ngamo wana pompe kokazaka bato donc so oza na besoin nete ba iner don so oza na malade yeba okokutana na bakuluna na kati ya libulu momo nde tokomi na problème ndeza awa ndako oyo ezomona ezalaki église ya monene avant koma awa bandako ezalaki plus 5 nyonso ekenda papa oyo auti okufa kala mingi te pour la souci nini ya lupango bana akomi locataire awa ezalaki hôpital ebukana hôpital ekufi ce que tozo comprendre te to moni président bongisi banzela musu babongisi bongo awa bozo esalami na nzela oyo ezani mbula erebandi penzela ngo ya babandaki basilisaki yango ti donc en bref pema ya nzela oyo esalami boye ya babandi baswaki fe nango ti sukati bakonzi ya mboka fukolanda biso mambo ya nzela oyo poso bolandela ngo te mawa plein pona mito tozana biso bien pona elanga mais soki mbule bandia boka bibembe ya ndenge na ndenge boye baite route Kisenso campus oyo ekoma érosion kolandisama na négligence pe arrêt ya misala ya botongami na yango bambula ebele eleki kasi kino sika awa bakonzi bazotia ata miso na ngambo oyo te Tolobi Tibokoyoka. Agence de voyage Tour du Monde Service ezali kopesa visa na bref délai na bayebanso balingi kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai biso na molongo. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bofungula matoyi boyoka ya sika eye na agence ya voyage Tour du Monde Service TMS na mukuse soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu visa ya sûr ezali kopesama na facilité na TMS oyo ebongiseli bino ba service locaux la assistance pe démarche visa prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi bakino na bakinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali kovoyager na facilité papa mama ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te Kimambangu na agence de voyage Tour du Monde Service nangonga moke ozwi visa pe okati libela balien oyo ekangelaka yo nzela ya voyage. On a fait Canada, on a vu visa à 5 ans. D'ailleurs, la Tikali batala place ya malamu de la TMS.
TMS eza ONG moko ezosunga bakongole na TMS promotion pe ezali kasi ya mwa moke pona bino ba ebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezopesama na $1200 ya pamba, visa touristique na $1100 ya boule. Kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes na TMS, visa ezopesama lokola na filme ya boyezala te. TMS mosungi ya bakongolais tolobi si bokoyoka Ibanga na basango ya masano boye baite FC Saint-Oula Lupopo ezali kobika na ndola na Zambie pour nous préparer malamu saison sportive 2023-2024 wapi bazali engagé na championnat national ya École Congo démocratique de coupe ya confédération ya CAF na ndola bazali na ossature ya 30 joueurs oyo banso balaki kosala bokasi pour nous kotalisa elongi ya malamu. Pona mikolo tuku na misato bachemino ya FC Saint-Oula Lupopo bakomilengela na stage bloqué na mboka Zambie mingi penza na ndola na souci ya kotalisa elongi ya malamu na championnat national ya École Congo démocratique pe na coupe ya confédération ya CAF pour la saison 2023-2024. Mosala eza nanu ebele ya kosala kasi na volonté maso ekolekana na kimia etalisi babeti ndembo ya FC Saint-Oula Lupopo o bayebi na ko rassurer kosala maso na tina ya kosala bokeseni na ba compétition nyonso bazali engagé pour na kopesa esengo na ba chemino. Ndo les a bien to s'habituer déjà kuna to no travailler pour na dans les bons. J'espère que notre question pour passer kuna to biki les kamalamu. On a go promettre bango zakara ya malamu ezala donc baza toujours na confiance na ngai et puis na ba master pour to va ensemble na biki to pesa malamu na saison ya malamu ezala. Ça a toujours été un plaisir pour nous de se retrouver et là on se retrouve encore une fois de plus avec le nouveau. Déjà moi je pense que chez Lupopo il n'y a pas de nouveau parce qu'une fois que tu es sélectionné ou bien tu es considéré comme joueur de Lupopo, tu n'es plus nouveau quoi. Donc tu accueilles comme un ancien et puis je pense que ça se passe bien. Oui bah été club cher na gouverneur ya Okatanga Jacques Kiabula Katwe ba ebi na ko signer ba beti ndembo ebele pour renforcer ossature ya FC Saint-Oula Lupopo kati na bango mobeti ndembo ya kala ya DCMPP ya AC Otoyo ya Brazzaville Borel Tomanzoto Tolobi Tibokoyoka. Ozali na bokono ya minu pe ya misu solution saison mauta kala na bukasi ya fondation Oila o memela bino centre hospitalier Sainte-Marie Médicale na 15 000 francs ya pambozo ya no ya malamu. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oila ememeli ba kino pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona ko bikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte-Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli ko pesa lokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa elaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwa jik
et Sili. Tolobi, Tibokoyoka. Complexe scolaire Mama Pemba ezomi na commune ya Kisenso et fongoli bikuke pour la inscription ya bana kobanda na maternelle primaire pe humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo milengela mbangu pamba te inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba école moderne o etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeya te mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base, pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité. Et ce qui wanate complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nerombungu oyote. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pe samaya ofele, dont signé honorable Nerombungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinois ya mokolelele suki awa totondi bino botondi na kombo ya équipe bimba ya Kin Live kobanda na Fabrice Ebengwaza la kina sema ya caméra na équipe bimba ya rédaction pe na bokambami ya coordonnateur Kadafi Mbumbu Kasiti kabiso to pesa mbote ya lokumu pe lolendo na directeur général ya groupe Kin Construction Patrick Mbumbu Dio azali kobika déjà na ngo mokonzi Kinshasa ko uta na ina mobembo na mikili ya potongala byo tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin.